le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. Si tu aimes Jésus, tape les mains. Si tu aimes Jésus, tape les mains. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, tape les mains. Il est le roi, le Seigneur des Seigneurs. Son nom c'est qui? Jésus, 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 Jésus. Il est le roi. Mwana tulikambo ya kokamwa na bitumo kona emoniseli bato batelemi baza kosambisama na buku oyo ya bomo nakokende na lela tokutana masi ya mobikisi lokola nani yakendeki nakokende na kana lola nakokende na lola tokutana masi ya mobikisi lokola nani yakendeki nakokende na kana lola wanyamena tulikambo ya kokamwa na bisimoko na emoniseli bato batelemi baza kosambisama ona buku oyo ya bomo nakokende na lela tokutana esi ya mobikisi lokola nani yakendeki nakokende na kana lola nzila zulu betukwendila mama nzila zulu betukwendila mama nzila zulu betukwendila mama ne nzila zulu betukwendila ma oyimba nzila zulu malembe betukwendila mama oyimba nzila zulu malembe betukwendila mama nzila zulu betukwendila mama nzila zulu betukwendila mama nzila zulu betukwendila mama nzila zulu betukwendila obaya ya nzila zulu malembe betukwendila mama nzila zulu malembe betukwendila mama Bande kwa libanda le senti bile deske bozali na libanda betela Yesu mololo eske na kati tozali bande kwa kati na omona bino te prepara ntomona loboko likolo Nzambe apambola yo toke siko marquez pas olingo batambola kotambola na Yesu elongo tozaka esengo olingo batambola kotambola na Yesu elongo tozaka esengo tika totambola tambola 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 na Yesu tambola tambola na Yesu tozaka esengo tika totambola tambola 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 na
esembo atangai moko nakolanda Yesu atangai moko nakolanda Yesu atanga moko nakolanda Yesu nakosoka na nsima te atangai moko nakolanda Yesu atangai moko nakolanda Yesu atangai moko nakolanda Yesu nakosoka na nsima te nyonso na nsima Yesu liboso nyonso na nsima Yesu liboso nyonso na nsima Yesu liboso nakosoka na nsima te nalingi yo nga naloba yo ya Yesu tala ndenge okomisinga nalingi yo naloba yo ya Yesu tala ndenge okomisinga nalingi yo naloba yo ya Yesu tala ndenge okomisinga ya motika ngai na sanjola yo lelelele Yesu tala ndenge okomisinga otika ngai na bino ya Yesu lelelele Yesu tala ndenge okomisinga. eske moto nzambe akondele makambo ya sika lelo azali moto nzambe akondele vie chrétien na bien moto na livre ne nzambe okoma libala santé voyage eske bazali awa nazomona ete tombolo loboko likolo na mona yo so ozondimango beta mololo nalingi yo naloba yo ya Yesu tala ndenge okomisinga ngai babengaki ngai ekomba nangolu na yo na nsima bana tala ndenge okomisinga ngai babengaki nga akufa lobi nangolu na yo naza na bomoi tala ndenge okomisinga yango tika ngai na bimela yo lelelele Yesu tala ndenge okomisinga yango tika ngai na sanjola yo lelelele Yesu tala ndenge okomisinga yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana nazomona yo te oliva makele pa Jésus yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana yawe lobi tokokota na mboka ya Kanana yawe lobi tokokende na mboka ya Kanana yokandule nalela yokandule nalela kata danse nalela kata danse nalela kata danse nalela kata danse nalela teka moko likolo moke lakisa monene nzambe lakisa monene nzambe lakisa monene nzambe lakisa monene nzambe on y va.
koleka mokili. Beta bololo mpona Yesu. Yesu Masiya. Yesu Masiya. Satan aluki Amerika ite. Yesu Masiya. Tobatela mina Yesu Masiya. Jésus de Nazareth. Yaki bango bikoki. Bakobi kolomana bango na bango. Biso tozana nzamba maloba. Yaki bango bikoki. Bakobi kolomana bango na bango. Biso tozana nzamba maloba. Yesu Masiya. Yesu Masiya. Satan aluki Amerika ite. Yesu Masiya. Tobatela mina Yesu Masiya. Jésus de Nazareth. Yaki bango bikoki. Bakomi kolomana bango na bango. Biso tozana nzamba maloba. Yaki bango bikoki. Bakomi kolomana bango na bango. Biso tozana nzamba maloba. Jésus. De la foi, à cause de la foi, à cause de la foi, à cause de la foi. Pocati.
sana Beno ya seko ezana kati ya Bile bankolo Yoso lukaka ezana kati ya Bile bankolo Libalo lukaka ezana kati ya Bile bankolo Elevation ezana kati ya Bile bankolo Réussite na kati ya Bile bankolo Papa mayata kolemba te koteya Nakobongolo Yope kolemba te koyokaka Bile bankolo Salelaka mafuta te kaka Bile bankolo Salelaka bougie te bebele kaka Bile bankolo Tolingi toyoka Bile bankolo Soki balobi kobonga te Nakobonga Soki balobi kobala te Nakobala Soki balobi kosala te Nakosala Le nanga awa Tokobonga Beta mololo mujeta na livre na yo Yesu Masia Nazareth nzamba solo nzambo ya kosa jamais nzambe nini oyo azwana forme ya mutu ba ange bazoboya koya metala yo nzambo ndimo zwana forme ya mutu Seigneur to tombolo lisusu na 5e mercredi à lelo Oh, api nazo tatola ete chiffre 5 est un chiffre à grâce. Parce que toi le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, nous me la sur les 5 ministères. N'attendez la grâce que nous sommes maintenant, Seigneur notre grand Dieu. Sois glorifié parce que l'élo. Nazo zonga nazo mona mwaso baye na ye po makambo moko ikomamaki na mobeko Moïse. Babo mamwasi oyo. Et batuba mema mwasi o liboso no tateza ba paka note ba sali na yo mena objectif mutakufa. Mais tata Bible lobi soki mobeko Mose komamaki mais mukolo wana yo nde mutokomaki na mabele. Et moi je crois aujourd'hui Seigneur tozo banda na moi o nzam kosenga yo tato koma. Et moi je crois l'Éternel Dieu des armées ozo koma makambo sika na vie ya mutu. Moto azondi make Yesu Masia Nazareth okomaka tata lelo na lobina no lobi te père o lobi to se vanter le lendemain parce que to ebite ko botanini lelo kaka kolonza mana kondima na nga lokola moumbu na yo mutu nyonso ayeko luka yo ayeko luka mutu te nzam ayeko luka de la foi te ma ayeko luka yo Jésus-Christ de Nazareth toi qui es notre Seigneur et Sauveur tata lelo kolonza mana kondima histoire asike bana okoma mana via mutu moko parce que père oh, livre est tellement vide. Il faudrait que Seigneur Jésus-Christ de Nazareth okoma quelque chose. Nandimie ko salama boé. Au nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand cœur de Golgotha que j'aime bien. Oh, Jésus-Christ de Nazareth. Wana ndongo zo betele maboko. Wana ndongo zo tombola ye. Alors lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est alors que vous connaîtrez ce qu'il est. Et moi je te rappelle ce matin, cet après-midi, lorsque tu élèveras Jésus-Christ de Nazareth dans ta vie, tu sauras que c'est lui le véritable Dieu qui élève, qui prend l'homme de la poussière à l'élévation. C'est lui qui peut bouleverser l'histoire de ta vie. Yem ta benga base komba na kombo ya mama na bana. Yem ta benga batu bazala na seba toko tombo ama. Yenda za mobali ton défenseur. Ya ba veuve, père Asa le père des orphelins. Le Dieu qui élève Jésus de Nazareth. Qu'il soit glorifié ce matin. Qu'il soit élevé ce matin, parce que c'est lui qui est le Dieu de cette église. C'est lui qui domine dans cette église. C'est lui qui domine dans cette église. C'est lui qui domine dans cette église. Il s'appelle le lion de la tribu de Juda. Il s'appelle le rejeton de David. Il s'appelle l'agneau immolé. Il s'appelle le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le véritable Dieu qui a pris une place sur la croix pour ma vie. Il m'a connu depuis avant que je puisse être successeur des hommes. Il m'a connu, il m'a établi. Il te connaît, il t'appelle par ton nom. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth, le seul et le véritable Dieu. Alléluia. Ngoso kumisaye. Tika kombo na ye wane zo mata. Ebenda yo matisa yo. Etombola yo. Batu baseka yo batanga makambo livre la vie na yo. Et c'est là au nom puissant. Les camarades commandés m'teleki. Ya yo koko effacé na yo.
Mais so combien l'autre non vide. Donc eloko ezate. Mais ngana loba lelo. Loba église c'est l'église à Mutu. Mais loko les église en Nzambe à Yesu Masihi à Nazareth. Na so beta cher na kombo à Yesu Masihi à Nazareth. So ba beta ngo ba lakela yo. Ba beta ba kuisi ba lakela yo. Ngana obete tumbelo na nkolo. Koloba ete lelo makambo asike soko mama na fina yo. Amen. Lelo nzamba soko melo kwa sika. Oh nana kanga opportunité. Dès que ma Georgette ke faza awa c'est que le panier est circule. Na lobi lelo panier ko circuler. Ça la quand arrangé à 100, ça la peine arrangé à 50. Yango mona panier ko sa nini et ko circuler. Ba comment et pas ina yo panier ko komate. Mais nzamba komi lelo ko sa nini et ko koma. Ba oba zo ki liboso ba leki on est l'autre côté. Yes. Bazwaki liboso baleki on est l'autre côté. Soki ya bango bakomaki ya yo pe baosa nini bazokoma yebisa muninga à cause de la foi simbi. À cause de la foi et simbi. Nous allons baloba avec foi wana. Oh nazondima ke lelo ngana na kanda ya mabepo nzambe va kotanga na histoire ya vie na yo. So bandeko bazo témoigner bazo mona nzambe bazo utiliser nga lokole sale ya pamba pona tembo na ye monisama. Ah mutazo comprendre, mutazo comprendre. Mutu azo comprendre lelo nzamba kokoma lelo akokoma yoka bien aimé dans le Seigneur yoka yaya oso comprendre quand on chauffer ndaipe makambo vino za la chauffer soki loko na yo ekomaki malili nzamba zo chauffer yango ah mutu akondime sala meloko na tsama kondima na yo et sala meloko na tsama kondima na yo ko effacer ça problème te ya idi me ko commander nzamba linga komandini na pri na yo nzamba linga komandini pona bana na yo alinga komandini pona famille na yo alinga komandini pona nyonso ayo alinga komandini lelo alinga komandini lelo alinga komandini na sepel na verset moko na lina tanga ngoka pensa pape dikara otanga ngoto otanga ngoka ya koleka likolo to fa na biso na ngote. Tant qu'on a côté les mazats autant un verso. Papa dit Gazoua Josué chapitre 7. Josué chapitre 7. C'est comme ma camtolito loba ah. Et ça makambu oyo peuple ya nzam. Anyo kwambi a comité na niveau azo kufa. Bien aimé, baloba moi la kufa te mais moi je te dis bana la ka kufa ka. Moi na la ka wa bangi nzambe te atambo na vyo masumu akokufa la ka kokisama te. Est-ce que ça me t'a comprendre nga? Les sumu ekoti na Israël. Peuple entambe les sumu ekoti. Baliba ke bunda bitumba yoka. Ba ebisi Josué te Josué. Toke le belete toke kamuke po ayeza mboka muke to bomango. Mais bien aimé, ba kufa ba 5000 ba kufa ba 3000. Mais banane laka. Ba kufi pourquoi? Isa ine loka mupaya. Bino pelem souci beaucoup kufi na famille, si beaucoup spirituellement, beaucoup matériellement, beaucoup financièrement, beaucoup sur le plan oyo yebi. Mais il a rappelé mutu moko. Mutu a troublé bino po bino bona kufa. Mutu a troublé bino po bino ko lela. Lelo akozala troublé. Akozala troublé po nzam koma lelo. Azo koma lelo akozala troublé. Yoka verset 25. Josué chapitre 7 verset 25. Toke pape dika. Josué chapitre 7 verset 25. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Josué dit. Josué a lobi, Yoshua lobi. Pourquoi nous as-tu troublés? L'Éternel te troublera aujourd'hui. Oh, Yahweh nzamba ko troubler yo, lelo, yo kanga bien. Alobi l'Éternel te troublera aujourd'hui. Alobi lobi. Siko soki longo ezala ki ya Josué potentiel les cas, il fallait Bible ba page au bakata ngo Josué za la soute. Mais Josué les cas. Yesu Masihi alekate. Israël à l'époque baleka mais biso Israël a l'eau to lekate. Pour biso l'homme to sa peuple ensemble. Yango lelo mutu a comment makambo trouble vie na yo. Lelo l'Éternel dit ako troubler parce que ako koma. Est-ce que ça me doit comprendre makam na lobi? Ya na no zobete ni kolo maboko makasi. Fanda no ya. Alingo ba déjà ko chauffer parce que lelo ça likambu ya prière à lamentation. Donc, on l'a nzamba sa nini a comment? Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth écrit quelque chose. Il y a 5 mercredis. Dans 10e mois. Or, chiffre 10 est chiffre à commandement. Et ça me doit comprendre. Nous sommes dans 10e mois, n'est-ce pas?
chiffre 10 c'est chiffre commandement. Moïse a soit qui 10 commandements dans Ngomba Sinaï. Donc lieu pour qu'on puisse commandement. Moni bino bato bo commandement comme na bino na suna fête na pesi commandement. Mais na présenter livre et pas ya mon colo livre ou ayebi bo moinanga. Parce que le livre c'est comme vide à comme quelque chose. Na hôtel makambo écrit Matthieu so se pesanga makas. Évangile à Matthieu dans chapitre 4. On se pele nango tellement mingi. Awa na volé na nkato otanga sima na papa diga yo kama kamunza mbaoloba. Bible lobi alors Jésus fut amené par l'esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Pour être tenté par le diable. Molimo mo sant, molimo nzam a déplacé Yesu Masia ti na désert pour asalani a présenté ye ba tenté pa ya diable. La Bible bien. Et ça m'a comme sous Nzamba otika déjà ozana maboka bato batanta yo. Ponine Nzamba balancer foi na yo. A balancer marque à confiance aux anangwe panaye. Parce que la foi c'est une ferme confiance à un Dieu vivant quoique invisible physiquement. Attention mon anate il est là. Landa très bien mais comprendre que Nzamba na posa ozonga kana makambo ya loba pa koma pona yo yango lelo lokola livre no eza vide makambo yo kondima yango eko koma malelo na livre ya vina na toni nzambe lo mama benginga nzamba mona mwaso alobi papa na longwa Kongo kala na landi ba mercredi mi balé kaka alobi tala alobi papa na oto somba billet nazo ya Congo. Nazana batupa na okomila te na Congo. Naza Congolais. Nazana Kinshasa te na Congolais te. Nazana Congo te alobi mena oya. Alobi bolukela ngaka place. Et pas na ofana na oya. Ngana bi osala combien de temps alobi ti ndenge yo yebisanga soki ba mercredi no se sila et ko sila. Est-ce que ça me comprendre? Ça m'a pas mal bandé sur la de la foi TV antenne. Parce que tu vas comprendre que ça na makamusi ba comment na ba livre na ba. Yesu Masia ba memi na molimo mo santo satanate le Saint-Esprit a memi Jésus-Christ de Nazareth. Or Bible zo benga molimo mo santo l'esprit du Christ, l'esprit de Jésus, l'esprit du Seigneur. Donc molimo na Yesu Masia yemoko a memi Christ tina désert. Maintenant objectif moko à la tenter. Et moi je savais que molimo mo santo ayebi que Christ jamais koko ya liboso a diable mais ezalaki nini po ayebi sa satana na lina déstabiliser alors que cet homme est venu pour na ko déstabiliser misa nyonso parce que ceux qui bosaline affrontement te oyeba te oyasa alors ndenge o proposa batu na mukili po tombo mafoko ta loge fo tombo fo mona nganga songolo po makambo simba obala il faut pas que selo soki zakala soki nini nyonso wana oyeba ke soki sana batu ba tosa yo esana oyo na ba oya ye ba kotika la kotosa soki moke te po okobeta pe lisolo bi azolonga pongane na to kutana te yangwana avaba na musala bo kutana et la Bible dit après 40 jours il y a jeûne 40 jours Christ ayoki nzala ende satana ye yoka Bible lobi le tenteur s'est approché lui dit tu es fils de Dieu ordonne que ces pierres deviennent de pain oza mwana nzambe pesa mobeko pesa nzela mabanga oyo ekoma lipa parce que akanisi lokwa Yesu Masia aza na nzala azaka na posa libanga ekoma lipa posa ani alia esana bato ebele na temps faiblesse na lobaki lobi na télévision ba komi pembeni en kota na mboka nelaka de na tango wana bato bakwesa akondima or tant makambe ko mama kasi na kati ya via mutu ce qui veut dire lipambole komi pene et on a biso 9 mois où ils ont la douleur à ma case c'est que moi na linga bota chiffre 9 ça chiffre ya temps oyebi tango meki Christ ayebi kaza na nzala akoyi ko céder nzoka tant ekoki Yesu Masia tambola likolo na ye yango moni Moïse nzamba yebisaki ye asimba nyoka na mukila or kosimba nyoka na mukila eza très dangereux
po muta piqué nyoka na mutu nyoka ko osala ba mouvement na mukila ne mukila esa elote mais soka ngi na mukila na mutu na ye akola selo venin na ye nzamba yebisa Moïse aussi manioka na mukila. Pourquoi? Parce qu'il y a que nyoka serpent wana le diable sa tête et ça déjà où il qui écrasé et pas à Jésus-Christ de Nazareth. Dans l'Apocalypse bien sa tête a été déjà écrasée et il y a mwana a dit que naso na tindio oza lokola nzam. Donc si mana mukila mais a osala loko te amekiye yoka Yesu Masia akangeka na likambo moko ona bi lelo makambo o nzamba okoma yango esala na kati ya vina. Alobi nebo Jésus répondit, il était écrit. Mutako vivre kana lipate kasina lobana nankolo. Yango ama ezate mafute yate singa ezate. Eza kondima kati na lobana nankolo. Na kei lisusu. Alobi na Bible lobi tala mouvement Satan osale. Alongolier a transporté na ville sainte. Bible lobi na ville sainte a placé likolo ya temple. Likolo penza ya temple. Alobi na ye ozamu wana nzambe mibwaka na se yoka satana rappelé ye alobi il est écrit satana zoye pa makambo ko koma na vino oyeba satana alobi il est écrit ayebi liloba ayebi liloba nzambe fait comment et comment vina yo et comment yo liloba fait comment yo donc ça dit batu ba otalo ba mona accomplissement liloba na nzambe. Donc alobi il est écrit nzamba kotinda ba ange po ba yo de la manière que ma colonne toute ma belete mi buaka aibiseka il était écrit. Na sali parenthèse wana pour na kota na développement ko yebiso que ozana posa au rappel à nzambe Seigneur na 17 mercredi na efasaki yokomaki nazana posa na tatola wana bamweko ya nazana posa na tatola papa tozui biblia mukana liki nzama pambola bino lisusu parce que go tellement maïli belé Luc chapitre 19 verset 29 à 34. Luc chapitre 19 verset 29 à 34, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Lorsqu'il approcha de Bethphagée et de Béthanie, tango Yesu Masia abandi ko pusana na Bethphagée pe Béthanie vers la montagne appelée montagne des Oliviers, pene ya ngomba o babengi ngomba ya Olivier biloko misato Bethphagée, Béthanie pe Olivier. Olivier Zangomba. Bethphagée, Béthanie et mot des Oliviers. Trois choses. Et le qu'on retenu. Pour makambo e komama awa lelo. Toke pape diga. Jésus envoya 2 de ses disciples Yesu Masia atindi ba ye kolina ye mi balé en disant na kolobaka boy. Allez au village qui est en face. Kende boko kene na mboka o eza na ngambu na biso. Quand vous y serez entrés, tango bino boko kota na mboka yango, vous trouverez un anneau attaché boko kuta mwana na mpunda oyo bakanga sur lequel aucun homme ne s'est jamais assis. Oyo wapi moto ata moko te amata likolo na ye. Détachez-les et amenez-les. Bo fongola ye pe bo memela ngai ye. Si quelqu'un vous demande soki moto moko atuni bino, pourquoi les détachez-vous? Ponani bino bozo fongola ye, Vous lui répondrez, boko zongisela kaye. le Seigneur en a besoin. Nkolo ana posa na ye. Ceux qui étaient envoyés allèrent Ba oyo batindama kitango bakei et trouvèrent les choses comme Jésus leur avait dit. o ba moni makambo ndenge Yesu Masia yebisaki bango. Comme ils détachaient l'anneau, Bongo lokwa bazalaki ko fongola mwana na mpunda, ses maîtres leur dirent, yoka ba maître moko te, ba maître ba lobi na bango. pourquoi détachez-vous l'anneau? Pona nini bozo fongola mwana na mpunda oyo? Ils répondirent, Bango bazongiseli ye. le Seigneur en a besoin. Nkolo ana posa na ye. Amen.
Amen. Tobete Nicole Mabou Makas, Ofandi Nao bien-aimé, merci. Kola Pambola yo. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, mon livre est vide. Écris quelque chose. Ou mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, écris quelque chose. On a déjà commencé à parler sur Jésus, qui est Christ, qui est Jésus, qui est Nazareth. Qu'est-ce que Nazareth est Zanini? Tolobelango pendant temps moulaï. Et livre Tobaï Kofongolango d'introduction il y a 17 mercredi. Et là quoi intéressant na verset oyo eza biloko misato. Eza Bethanie, Bethphagée et puis ngomba ya Olivier. Trois choses. Bien aimé, Bible lobby, Yesu Massi est arrivé quelque part. Tant bazo poussana pour pas comme na Bethanie. Pene à Bethphagée et c'est alors Yesu Massi a ibisi baye koli mibale. Azaki na 12 disciples mais azuika mibale. Alors iboke na ngambu na mboka o eza na ngambu. Bokomona mwana na mpunda moko bakanga. Oh mpunda wana o bakangaki azaki na possibilité ya komema pe mutu a se déplacer na ye amema mutu quelque part. Donc ça dit mpunda oyo mwana mpunda salaki na makoki ya kosala mouvement ya kokokisa posa ya mutu ya kotambwisa ye a se déplacer parce que azaki na objectif ya ko servir batu lokola na moyen ya déplacement oto bengi lokola transport bako chape biloko na sima batie charge moko na sima e bakangi mpunda zo memango bazo kende na destination mais mpunda oyo azana makoki ya ko produire quelque chose mais Bible lobby bakanga ye po atikolo sale loroti et Bible zolo ba bien Yesu masabisi ba yeko libo kende boko mona mwana mpunda oyo mutu nano matali kolo na yete bakanga ye batu bakanga ye bazalaki ba mettre Bible déterminer nombre na bango te au pluriel bandana 2 donc nakoyi kolo ba pe bazalaki mibale bakoyi kozala 5 bakoyi kozala pe 10 bakangi ye eza lokola bakomi ba déclarer que yo mutako tikalaka ko matali kolo na yo te yo okosala déplacement te okende au-delà ya pensée na biso otokangi yo bachele limite punda ona des fois na bisa ko église à cause se sentir à l'aise bakangi ye tina nzete tina kiti au fur et à mesure aso ko avancer so akomi ao azo sentir à libre azo kenda o sentir à libre dès qu'il okoma ao bien aimé akwasu ko progresser te l'office aza obligé ya kozonga aza obligé ya kozonga. Pourquoi? Et comment mi quelque part na maloba batu moko ke yo parce que tant bazo kangaye batu wana savait que limite à singo eza quelque part ce qui veut dire ako se déplacer te ako bima awate vi na ye eza na carré auto chelie aw eza na batu belé pe bwana ba viande ngwana vi na yo nde mukile zolo bazo ko rompre ozaka wana atoke yo ke quelque part faut suko zong ba projet za kanango makamutu ezala pena bien mais soka ka mwa mbongo e komo monana au senti ba problème komo koma bana ba komi ko bela ba problème komo ya na famille côté na bino o komi obligé faut ça la dépense chaque fois oyo za kana ba projet soki mbongo ezana nuté et loko ya passe et yakate mais soki mbongo kake koti problème fait ya mpunda oyo yoka sika bakangeli Bible lobi tomba komi pene na Bethphagée na Bethanie pene ya ngomba des oliviers. C'est alors Christ a tindi. Christ n'a rien fait et loko moko pour rien. Tout ce que Jésus de Nazareth a fait, et ça qui n'a objectif. Et ça qui n'a objectif. Or Bethphagée ezali ville moko to village moko ya figue eza mbuma baliaka. Raison pour laquelle on dit Christ na mukana na Marc chapitre 11 na verset 12
Marc chapitre 11 verset 12 so qui dit dans verset 24 on comprend que Christ a kausa ki nzete parce que nzete ça qui na mbuma te bilobi en percevant de loin le quoi ça qui na nzala magnifique akende po alia mais akomi kuna kuti mbuma te alakela nzete mabe nzete ya figue et ça ezopesa mbuma o so muto alié et ko supporter peut-être na nzala o azala ki nango et ça mbuma moko ya pesa kanzala figue siko yoka tomba komi pene pene bazoko s'approcher na nzete ya figue o ba bengi Bethphagé village à Bethphagé et ça village où ils ont représenté et loko ya kolia la nanga très bien église ils ont représenté et loko ya kolia c'est-à-dire une bonne vie là où il y a la nourriture maman je sais que fa ebinte mon album na sikalobi na tango wana na Samarie batu bakomena koliana mais moko ya garde bakonzi tango mokonzi alobi Elisa alobi nzale ko sa te na mboko nzamba ofongola bilo. Donc vous comprenez par là que moko komi na nzala o batu bakomi koliana na Samarie na Syrie batu bakomi koliana batu bazoliana penza batu bakomi koliana po nzaleleki mais nzambe ay ko sauver peuple na ye. Siko au village où il y a Bethphagé et ça qui village en Zalate où pas tout lian maka batu ba koma ko lian nakate mais ça qui village où ils ont symbolisé Bilei mais yoka siko Yesu Masia alobi quand on va s'approcher vers Bethphagé et Bethanie. Or Bethanie est une ville de pauvres. Ya tanga la Bible bien. La Bible dit la révélation de la parole nous éclaire. Ce qui nous a dit, Bible est sécurité dans la révélation, mais dans les saints, elle a table la proposition à Pamba. Sima pas 12 sili. Mais ordonnant qu'il y a Moïse bacha chandelier. Chandelier, c'est-à-dire la lumière qui éclaire la parole. C'est le Saint-Esprit. Pour que ma communion soit salama. Bakokai ko komango te poso bakoma kiango. Mais mutu na mutu sosa na mutuka munene akomi ba Bible na kati ya mutuka ba pesi livre wana atali pendana ba Bible o akote na église ezate akoke su na mutuka na ke fongola akezwa Bible mususu eza version parce que ba koyeko koma makamnyo sute linga ko silate raison pour laquelle Bible ba komela biso nda et le reste molimo santu nde mutu a rappeler biso yango a enseigner biso yango ngomba ba village ya Bethanie eza village. Il y a pauvre, il y a passe. Mettons, on va commis entre bonne vie, Bethphagé, na vie, il y a pauvreté, Otobengi Bethanie. C'est alors Yesu Masia a tindi, baye kolimi bale, bakende, ko libérer moi nampunda. Oyo mutafanda teli kolona. Donc, et ça n'a pas tué entre la vie et la mort. Entre la réussite et le chèque. Entre la richesse et la pauvreté. On se retrouve dans le milieu. Bakangiyo. On a passe. Pensez qu'on a la obima. On a vie, on a passe. On a vie, il y a pauvreté. On va dire qu'on avancer. On va dire qu'on avancer. Ok, dans la ville, dans le village à Figue. On va quelque part. On va déclarer. Moi, comme on a Bethphagé zate. Il faut dire que la canne à Bethanie. Où est un village pauvre. Il y a des gens qui sont vous voyez qui mobola que je parle. Et cause à la qui mobola na santé na yo. Parce que si ba comment ba tu ba kanga yo, ba lobi ye akoki ko komate na Bethphagé, vi na ye fele kaka na Bethanie. Il faut dire que là on a village ya ba pauvre. Ba kanga yo wan. Ba kanga yo. Vie so compliqué. Au semble la bien, mais vous allez compliquer. Vous voyez, mon peuple périt par manque de connaissances. On a ce plan dans ma case. Dans le baga, on a besoin de peuple ya Satana. Bazo bungi, bazo kufa pour bazangi koyeba. Mais nzambe na bonzambe alobi mon peuple à moi, mon peuple. Donc c'est-à-dire, au ko tambola na ko banga nzambe. Au ko sala o yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Au sapé moto ko nima. Mais il faut ma kamusus oyeba. Mutako telema mais soka ebite ke nzela oyo yango ne komemanga pona mona gloire nzambe akoyipe okende boy yango Yesu Masia lobi
bakoye bandenge na mukana Romain soki muto koye bisabango azate yango certaines choses il faut que l'église et ba nokotali so ya okoba ndo sambele belé si ba pengui ba céder bon nzambe apostasie et côté très précoce. Pourquoi? Pour ba via batu ba moni ba suki atali penza ke loko te mena komi place ba proposer ngai musala ya bien balobi na signer kana papier ba komer loko te ba pesi ngai stylo na bango muta signer na parce que moni non na zonga lisu na même vivre mais na céder kaka. Mais or muta umela ndako nzambe atambo na obanga nzambe mais aibi ba principe ya récite. Il faut ba la kisenjela punda oyo mwana kangama akangama mais azolinga kende pe akomata na Bethphagée mais Bethanie zo réclamer Bethanie ko za village na bino Bethanie ko za village ba tata na bino e ko za ba mama na bino oyo bakomaka. Oui, au telemi, au lobby téléphone a effacé ma cambo, mais au effacer tiki livre en vide, au permettre bango baya okoma, bako zonga bako yako koma lisus, toki muki le lobby, au tche, donc yo ye, au effacer ma cambo na bango baye bakomi. Or, pendant que yo effacé, on a débit. Na premier mécanisme dans l'hôpital, ba koma kate likolo ya livre aussi ba koma. Un écrivain comme un livre, attends ben c'est un écrivain du monde, un grand écrivain du monde. So ka yo PC livre aussi ba koma au commenter. Mais so PC papier au coma. So PC papier au coma vite. Mais so si ba koma livre wana, attends ça meilleur écrivain du monde. Au PC livre si ba comment on dit papa oh ça livre écrit par quelqu'un est-ce que vous ne pouvez pas continuer à écrire ou c'est oh l'icolo y a livre alors bah maintenant on n'écrit jamais si un livre est déjà écrit il faut donc comme l'icolo a livre où ça vite est-ce que ça me comprend ma mon yo ka très bien aimé dans le Seigneur nazana posa na ibisa yo église tina nanga ezate liboso na yo soki na se na moi ozo vivre à passe tina nanga ezate loba ke yo mtozo comprendre te parce que tous les disciples à Jésus de Nazareth ba commenter parce qu'il y avait aussi des rêveurs pendant Christ au sala makam l'évangile nyo so wana otala ba Matthieu ba Luc nyo so bazo so maile bazo koma mais ba Nathanaël bazaki wa akomelo te parce que non comme na livre mutu Yébuta vivant ma kabayebi c'est écrit c'est boye jamais dans Nazareth eloko malamu ebimate mais il faut la zo biloko yemonga lobaka sani akoma mais akoma te c'est pas tout le monde qui arrive à l'église na omona loboko nzambe mais nga posa na nga pe souci na ngezalaka ya ton nazoka ba témoignage na yo ndek pa ngana loba Yesu Masia Nazareth zo lokumu parce que ozo témoigner nga na za mombo na yo j'ai seulement le pouvoir de parler mais je n'ai pas le pouvoir de réaliser. Mais il est derrière ma parole pour faire quoi? Pour l'accomplir. Pour nakangami. Yo pe na famille na bino et si bakanga ki tu au telemi na semaine o effacer. Moi mobimba 9e mois o effacer parce que comment qui chiffre 9 chiffres à temps o effacer. C'est bien. Mais lelo il faut remplacer ma cam. Ndenge to bandi le to na 5 mercredi. Il y a 10 mois où ils ont seulement pour na koma, nzamba koma na vie na. Na siècle présent au monde abula mwanzanga, pe na siècle venu no kota lola. Yesu sora yebaka siècle présent on a posa bozuité, alinga répondre ba disciples ozo la nanga kota lola c'est fini. Mais alobi non na siècle présent à cause au senti pe na siècle venu à cause la vie éternelle. Ozo troublé yo. Olandika témoignage à cause de la troublé. On a troublé yo parce que alingite okende na Bethphagée ayebaki o kota kutunde na Jérusalem o leka na Bethphagée o kokota. Bible lobi tomba ye ko liba komi bakuti pe mwana mpunda ndenge kolo Yesu Masia lobaki. Babandi ko fongole ba tunité. Webi nazo réaliser na 4 évangiles, c'est une école de la foi na ibino. Na 4 évangiles mususu. Soki na Marc et na Matthieu, balobi boy. Balobi bakanga ki mpunda o libanda ya ndako. Yango batu bayaka na école,
bayebi une école de la foi na ote koloba tango zo tanga Bible ko tanga Bible ya téléphone ité ozala limité ko tanga Bible ya tablette ité ozala limité soko za nango zo pe Bible ya papier na Louis II au mona so ba pesi titre ba komi par exemple la puissance de la foi histoire ezawana ba pesi yo ba référence nango na ba livre mususu na évangile mususu ba ko memo pe na référence même dans Saint Testament. Et c'est alors que vous comprenez que tant que Matthieu sangisi loko bona lobaki yango lundi au mona Marc sangisa yango te. Et c'est alors que vous comprenez côté mususu balobi bakangaki mpunda oyo libanda ya ndako. Donc ce qui veut dire bon ba fa na kati ya ndako bazolia bazomela mpunda wana za wapi libanda mvule bete azopola moyo zozwaye libanda bango na kati ya ndako. Et ça na batu autant vi na yo bakoma makambo ya passe yo so lela mais bango ba odondwa yo so mona passe oso relater bango li solo fina yo so kanta bango baninga malamu soka muto so relater li solo lemsu na butu ye kam taka kubundisa fina bachaki mpunda o libanda ya mpunda atalaka batu baye babandi ko fongola ye pourquoi bazo fongola ye parce que c'est quand likambu ya Bethphagée pe ya Béthanité mais ça pe likambu ya mot des oliviers azar ezalate pa ya nzambe onyo se comment na Bible ça inspiré pour okota na profondeur oye ba faut molimo musanto asunga yo so i Saint-Esprit sunga to ko comprendre. Écoutez bien aimé dans le Seigneur punda ça qui na problème kaka te ya village ya pauvre na village ya figue mais azai pe na problème moko ya ngomba et des oliviers. Or, ngomba des oliviers et ngomba ya grâce. Yangor na bandela ko biso Yesu Masia kufa na kati ngomba ya Golgotha. Ngomba Golgotha est situé entre les deux autres montagnes. Ngomba ya Sinaï na ngomba ya Olivier. Ngomba ya Sinaï, ngomba Mobeko, ngomba ya Olivier, ngomba ya grâce. Alors pour alongolo na loi, amemo na grâce, o eza ngomba Olivier raison pour laquelle s'est retrouvé au milieu na ngomba Golgotha. Lié à crâne parce que crâne yango eza vie ya mutu. Au cause de nzoto kitoko mais sozu problème na crâne, c'est fini. Au mona ba ome mapenda mwana mobali moko nini wa tanga ka bien mais azana problème mutu. Mais o azana problème lokolo. À quoi travailler dans l'entreprise. Ou à ça handicapé, à cause de la responsable quelque part. Mais ce qui servait du problème, c'est fini. C'est toute une vie où il y a Yakobeba. Moi, Nampunda, Babandi ko fongola ye. Tant il y a grâce et coquille. Tant bazo fongola, maître moko aye. Tant baye, ba maître baye Bible lobby. Donc plusieurs maîtres. Ba lobby bino bo fongola ye ponanini. Baye ko balobi kama kamutata yebisaki bango alobi ana le Seigneur besoin nkolo ana posa na ye mutute nkolo nde mutu e batu wana bakokeli suko lobelo te bafongoli mwana mpunda bamemie eti epai na Yesu Masia landanga très bien pourquoi bamemi mwana mpunda wana et pas ina Yesu Masia à Nazareth parce que il est écrit. Et ça tu comprends nga? Parce que il est écrit. Et on a dit lelo il faut makamwe komama. Et on a dit so Yesu liboso nguna asolo baneka il est écrit parce que force ya résiste na yo et ça Yesu Masia koma so koma kite na se na mabele koma kite na mabele te mais moi so balinga ba lapide ya ngol lelo ça na posa Yesu Masia sala nini akoma. Mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ Nazareth écrit quelque chose. Et comment maka yangona mwana mpunda wana akotika la wana te parce que et comme il suli kamba Bethphagée na Béthanité mais comme il kamba ngomba ya Olivier temps de la grâce parce que ça na peuple moko quelque part ana kata lamentation ana kata souffrance azo souffrir il fallait pas koma makambo na tina ya peuple wana pour que mpate wana mwana mpunda wana s'il vous plaît azala détaché pour que peuple wana za na ngambo azolela makambo bakoma ekokisama na kati ya vie na ye yoka to tanga bon to avancer papa diga Jean chapitre 12 comprenant makambo bien sozo comprendre lilobate okosambela pe bien Jean chapitre 12
verset 14 à 16. Jean chapitre 12, verset 14. Jésus trouva un anon et s'assit dessus selon ce qui est écrit. Bandela papa. Bandela papa. Jésus trouva un anon Yesu Masia azui mwana na mpate oyo. Et s'assit dessus Pe afandi likolo na ye. selon ce qui est écrit. Selon ce qu'il était Écrit. Est-ce que vous comprenez que le Eza makambo ba koma? Pour makambo eko kusama na vina, il faut makambo oyo c'est ça nini? Eko mama. Donc ndé nzamba koma lelo na kata vina yo. Ndé makambo na ngwe salama na kata vina yo. Alléluia. Papa toke Zacharie chapitre 9 verset 8. Verset Zacharie chapitre 9 verset 8 à 9. Nalingo comprendre kamba loba pona ina bando loba. Zacharie chapitre 9 verset 8 à 9. Zacharie chapitre 9 verset 8 à 9. Verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et le venant, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Car maintenant mes yeux sont fixés sur elle. Amen. Sois transporté d'allégresse, fille de Sion. Pousse des cris de joie, fille de Jérusalem. Voici ton roi vient à toi. Voici ton roi vient à toi. Sion ezolela. Sion makambo Jean zoloba, eza makambo Zacharie salobaki. Sion ezolela po bazaki na difficulté, bazaki na lamentation. Et Zacharie azoloba alobi kolela te parce que roi na yo azoya vers yo. Donc c'est-à-dire bozolongwa na kati ya lamentation, bozolongwa na makambo kolela et makambo Jean eko zwango abandi koloba lobi te. Nzambe Yesu Masi a trouvé anon amati likolo na ye pe azoke kota na ye na Jérusalem. Or Bible lobi tango mpunda oba détaché ye na kata Israël, Israël zaki na lamentation. Israël azolela or azobosa na ke il est écrit uta na tango a Zacharie que yo peuple na nga Sion osa peuple kolela te parce que roi na yo azoya vers yo parce que sana makambo oyo se komama oyo roi na yo azoya na makambo e komama accomplir ngo na kati ya vie na yo. Alors mpunda o azalaki attaché o azalaki attaché quelque part tant ba ye ko le ba détaché ye mpunda o azanga katina mpunda o azalaki entre vie ya esengo na vie ya passe mais ngolu eko sopana likolo na ye elle va passer belge na se ngolu parce que ngolu ça na date expiration te ngolu ça na tante o eko koleka a trouver ngolu liboso na nsam sa mamati bampunda bazalaki belé babanda o kende quelque part babanda o leka na baketika mutu na bilanga baketika mutu aketika biloko songolo mais mpunda o bakanga pendant longtemps na temps ya grâce tango Yesu Masi atini ba fongola ye punda wana amati Yesu Masi amati likolo na ye abando kotane na Jérusalem et pa wapi nkolo zo lokumu punda paso bénéficier na se ya kotambola ka likolo mamputa Yesu Masi atamboli na maputa te Yesu Masi azali likolo mais maputa o batandaki kaka punda o bakomaka makambo pasi na vie na ye e komaki mukolo na punda akotaki na gloire na kati ya Jérusalem batu bazo yemba bazo sepela punda wana zo tambola azonya ta maputa ya talo azonya ta ba super oyo punda moko te atikale ko na kata vina ye. Bien mais pourquoi? Parce qu'il est écrit et komama yango lelo Yesu Masi ya Nazareth azokoma na kata via mutu moko okokota na nkembo na Jérusalem soki na famille na bino bachaki bino lokwa na ville ya ba pauvre mais nzamba azokoma solongwa na ville ya ba pauvre osokota na ville ya bato balonga osolongwa na ville ya bato obalelaka osokota na ville ya bato basekaka yango nazo déclarer yaya lokola lelo to bandi makambo okoma or so nazo songa na makambo ya chiffre nazo mona lelo to za le 3 lelo toza le 3 or mutu azokotisa batu mutu azokotisa mutu moko na nkembo na makambo ekomama akufa na âge ya 33 ans or 33 eza composé na ba chiffre mibale ba 3 mibale or
Tout ça les 3 pour 3 et ça la biso 9. Or 9 est un chiffre à temps. Dès que Yesu akufa na âge à 33 ans. Dès que le tout ça les 3 na zo ça ndeko moko lelo Yesu Masia so ressuscité. Le ko la chiffre tout ça chiffre à résurrection. Na lobi nyonso yo ekufa lelo batu ba koma makambo liwa Yesu Masia lelo so koma makambo abo ya bomo. Wa zo ndime sala mela yo. Lelo Yesu Masia koma bomo. Soki ba telemi na ye lokola moye ko ya Yesu Masia Nazareth. Na ye ko fongola yo lelo parce que komama oza mutu apasite mais oza mutu ya esengo. Nana komaka na livre no o efasaki. Lelo Yesu Masia Nazareth mutazo koma. Ya ono ebisa mutu moko balinga te na lobi na yo ane oyo ekosila te okotato na kombo Yesu Masia Nazareth. Na so ebisa batu nyonso te mais na oyebisa batu bazana kondima ke yo oyaki ko accompagner batu te ndengo zondima ndenge ko salama ya nzamba sokoma lelo ndenge yo kolela nzamba ko longolo na lamentation nzamba ko longolo na kolela ba o ba komata si ba kufa makambo ngo c'est déjà effacé mais lelo nzamba sokoma contraire ya makambo ngo ba koma na kati ya vie na yo ba lobi wana tambola na trajet muke mais Yesu Masia lobi oko traverser ba continent oko traverser ba continent oko traverser ba continent ba kangiyo mpunda o lokolo sanga tina mais ba yeba ke mosiko ni na yo atie ba limite te nana zondima makambo ya mama moko mukolosa awa bana na yo yaya okufa te so kangami na Yesu Masia Nazareth okokufa te so nanu te moni bana no bafongwami yango mwana nyonso za awa na déclarer okomesengwa papara na yo soki bapara bazolela mama na yo lela papa na yo solela yo ko sale sengwa bapara na yo parce que tu es venu accompagner personne si c'était des hommes solo ba le toi ya lelo et pas iba komaka liwa bon Moïse a la ressuscité na livre ya vie na onzamba comme vie na livre ya vie na onzamba comme récite na zo déclarer na livre ya vie na onzamba comme mabota mutazondi mesalama ndenge ba troublé ki vi na ba komaki ba komona bango ba koma troublé na vi na yo nzamba so koma makambo eza positive nzamba so koma kotombwama nzamba so koma santé nzamba so koma mbongo aso koma vie chrétienne avancée aso koma ministère ezokanga et salam au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il est derrière la parole de son serviteur. Oyakotika mutute, non, je ne cesserai jamais de le dire. Oyakotika mutute, moi nanga avancé, traversé ba continent. Zamba pambolo lokola kanelio. Zamba futo lokola kanelio. Le loso akomaki pa moi si wana na mabele, mais le loso koma na livre motema na yo. Obando mona makambo eso matayo. Makambo eso matayo yaya. Akoma na livre motema l'homme de Dieu. Na livre motema non de tamba okoma. Oh mutaondi malelo salamela yo. Amen. Ya panye na nesili ko circulete. Eso tambola. Et pas iba koma ki okozwa te, tamba komi okozwa. Okozwa. Omoni ba oba tombe pour bazwa liboso na yo. Mais abazwa liboso, ba si sepe ko liboso. Bakoya ko pa na yo. Bakoya ko senga pa na yo. Amen. Bakoya ko senga pa na yo. Oh ya tala yango kosa na promesse stérilité ba bota na bango mais basilisi bana te po muta komaki stérilité na vie na yo asu na pouvoir soki moke te ba otala kutu ba mama so abota bana otali fo mamwana mais yo otali mwana obi o yanga za mwana ya temps abota mina taya malamu mwana moko atungisa te mwana moko anyokolaka yo te oso mwana moko obéissant mwana moko suke bele mwana moko longi kitoko o comprend que nzamba pesa bato loka mabe soki moke te yango bande ko c'est la temps o bande c'est la temps nzamba koma nzamba so koma na livre moi si moko stérile nzamba so koma na livre moi si moko za na problème mabota baso bengo stérile mais na chiffre toi ya lelo kaka ndengo so ndima nzamba de la foi Yesu Masia Nazareth a changé histoire de vie na yo a changé histoire de vie na yo ya yo nyoko mi trop comme tango gloire nzamba. Et so efasaki. Mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ est là pour écrire quelque chose. Alors comment il est là pour nous? Vie et sa passité. Et ça passe dans la réalité à Mboka. Mais ça passe par Yesu Masia. Parce que lui-même s'appelle la vie. Nazo vivre na vie. O yeb sanga vie ça passe dans ndimo nani. Nga nazo vivre na vie. Apôtre Paul dit si je vis, ce n'est plus moi mais c'est Christ qui vit en moi. Or Christ, c'est lui qui s'appelle la vie. Mais pourquoi tu te trompes jusque-là? Pourquoi? Kolukate bien aimé makambunza mbazo koma. Oba no tuna motune ko sala mandenge. Nini? Oya koma baba.
oyo koma baba keba na Zakari o koma baba nga problème na nga na ndimi na suki wana ndenge koya na yebi soki moke te ba musu baza ato okuta na bino kote mususu to okuta na bino yaya yoke kofanda na yo mengana oyaka na esa musala na leki pai na koteya na komona yango zalaka na bati na yo wana zalaka nango yaya na ko identifier kana bati na yo na tali kata na sole kana barange na zoteya na tali oh mwana ba kote wana oh esa ba fouiller 17 mercredi esala melono de Jésus de Nazareth esala melono de Jésus de Nazareth esala melono de Jésus de Nazareth lelo nzamba sokoma wapi mutakondima wapi mutakondima à cause de la foi simba kaka lelo nzamba okoma bayena mwasi bayebika azokufa na ye bazotante Christ batalaka Christ alinga musapi soki bakoma na babiki soki bakoma na baplim na ntango ya kala mais le roi des rois akoma na eloko ezanga encre akoma a sec bato bayebi kashe a sec baefasa yango te omodifie yango ndenge nini kashe a sec babuja yango te yesu okoma na musapi ezanga encre bato bakoma na vino bakoma na ba encre ata bakoma na plume encre ezalaka me na musapi encre ezalaka te musapi ankolo ezokoma na motema na yo ekoma kotombwama na vi na yo nzambe azwanga na kartia tre kartia suka ya njili amema kombo bisika na koma te na tombolaka yesu masiya oyo azwaoka kota likolo wana outi wana azwaoka na suka ya malweka azwaoka na suka ya kimbantseke azo na suka penda ya binza ya kombo kaka me batali kotango eza binza te akuto kaka wana esika bacholi yo esika kaka tombola yo po bayoka lokito bayoka sango na yo nzoka eza makambo nzambe akoma akoma oyo nzambe azokoma moto akolongola yango aza te soki na famille na bino oyo amoni akoefase atelema oyo amoni akoefase so aza na famille na bino pendant que moi je parle à qualité ya mandataire Jésus-Christ atelema kwa moto alobi mpunda akofongwama te amona mpunda wana akofongwama nakomema yo epai ya maître okotso na nkembo na ye na kati ya Jérusalem bango batambola likolo ya matiti me yo kotambola likolo ya basuper yango mutu nyonso alakela yo lelo aza na problème parce que lokola troublaki na bilakeli mabe nzambe azolongola yango ndenge efasaki azokoma sikoyo la bénédiction et cette bénédiction là yango nde kosimba motema na yo oya kotika mutu te bien aimé dans le Seigneur et puis vie ya kolele kozala continuel jamais ndeka majo afandi wana na ikomba oyo azalaki bato basekaka ye kaka ndenge nzambe asangisi nga na ye ndenge basala nzambe aza bapase belge bato bamonaki bainutile nzambe asepeli asangisa bango lelo. Bien aimé, écoutez, Bible lobby, un homme prudent voit le mal de loin. Nazalaka tellement prudent dans les circonstances. Parce que la Bible me dit, notre Dieu, il est le maître des temps et des circonstances. Il y a deux choses, il y a le temps, il y a aussi la circonstance. Circonstance, c'est pas côté. Dans le programme nanga, il y a semaine où na yeba ite nos alama Georgette Kefa na yeba ite passer belge va surprendre nga. Tu ko passer belge aza handicapé ya pamba. Otomboli opesi tina. Handicapé ya pamba. Oyo famille moi si bazoloba yo ke sur la biso loko nini oyo. Mais le lot avion. L'aime sur une famille moi sur mon tube aza na ite mata avion. Le lot passer belge comme que moi Dubaï. Papa continue ko kende. On a valoriser bato baza na handicap. Pas comprendre que nzambo yo wana nde azwaka mutu azangi tina comme ici tina présence à mosala nzambo ndenge nyati awa lelo nalobi mutu nyonso baloba wana vaut rien ba comment na livre non ane lokote peut-être pour handicap moko za nango lem supposa na likambo na nzoto eza ya pasi balobi ya ko pesa le lokote na famille ya bako ya ko defa pa na yo bako ya ko fanda pa na yo bako luka lisungi pa na yo o bango bakoma keza suna pouvoir te mais oyo nzamba komi le loso koma yango esa manakati ya fina. Amen. Handicapé motombolo pesi tina lelo na koma pe moto na sala olendo ani mo comme si passer bench alobi na komi na ville na moni ba handicapé ba osenga mbongo ba imba tuta moko nalobi nzambe
nasala nini ponga ibeshe na moyen de déplacement azanzamba ba faible bato ba komi na vino ba salaire maman parce que bazo bossa neza na nzambe moko ya kokoma bakanza ko zo révélation makambo te hein bakanza ko tika la kana livre bakanga ba sela ba fandisa nzoka ba yebaki te l'homme de chiffre 7 l'homme d'accomplissement yende mutaya ko changer ba donner ye ayaka ko longola ale toi ya lelo nazo déclarer ka ma Georgette ke faza likolo wana ndenga bala ka mo nazo ya te bazo sekaye komba mais lelo koma mama na bana na déclarer na présence na ma lelo et pesa moi si mon kwa sur la bana moi si mon kazo tungsa mazwa bana zamba koma na motema no mama na bana ya bala swata na Molière bala swata na antenne zamba pesu ta bana 4 bayebi singa mikotole ka mama bando lukanga na hôpital ya Imbangisi babi mama na zo luka passer de la fois ko ya osunga aboti bana 4 na bi Seigneur usali mabete vazo ata moko toi wana pesilanga mama moko CFC ya Codef pesilanga mama moko ata toi wana pesilanga ata toi wana o azondima zama koma nombre bano na mutema na livre mutema no tamba koma lelo to ale 3 chiffres à temps circonstances za bato ba fandia nzamba nzamba circonstances penzambe ya temps il est le maître temps et ça le 3 mais circonstances et ça bino yoyo ba passer bench bande ko nga Jean-Paul Masamba o atambu sanga na ba fruit du site na maman nga zawana no présenter bino yoyo c'est une maman oza très importante pour na biso oyeba ye ba ça circonstance ça dit que maman ye papa Jean-Paul Masamba ye maman Georgette pasteur benja zawana c'est la circonstance le temps c'est le chiffre parce que so boy chiffre lando partout nzamba chiffre soko boy chiffre et kangota na numéro aussi so boy chiffre et okangayota na matriculation mutuka so boy chiffre et kangayo numéro ya lopango na bino soko boy chiffre obite ça lopango na ngati na locataire chiffre okango na numéro ya téléphone soko boy chiffre ko lota na passeport na yo ate lamba na yo chiffre okango partout soko boyi chiffre toba obengi sa yo otala r ya chiffre olobaka 10 heures 8 heures eza chiffre déclara mutu nyonso yango nzamba lobi na za maître ya temps pe ya circonstance na circonstance oyo na chiffre 3 ya lelo le 3 chiffre 3 ça chiffre résurrection a matin na quoi na 9e na 3e heure a matin na 3e heure ndoka ezaki na 9h mais oyebi yo mo makambo chiffre bazong sango 3 pour mystère à chiffre 3 a matin na calendrier romain na 9h mais babenga ngo na calendrier hébraïque na 3e heure après 3 heures mulile kotina muki na sepe la place après 3 heures Jésus Christ koufi après 3 heures yoka kap a matin na 3e heure après 3 heures mulile kotina muki landa bien a matin à 3e heure après 3 heures mulile kotina muki loba première 3 heures loba première 3 on va sanga mama chiffre après 3 heures à liboso après 3 heures mulile kotina muki n'est-ce pas loba 3 ya liboso après 3 heures yesu akufi loba 3 ya mibale après 3 heures balongoli na croix quantième 3 est-ce que ça me doit comprendre 3 or Bible le dit akufi na 9e hein or 3 fois 3 ça la combien yoka siko et ça la 9 3 fois 3 9 or so zongi na oka akufi na 9e RT makufi na âge à 33 ans so sur 33 na yo no salongo 3 fois 3 ça combien donc pour dire que 33 ans na yo c'est-à-dire temps et coquille ya bon moino na sena moyi oyo lokola moto
mutu mwazo kanga libanda surtout bandeko bana quartier 4 kuna bandeko nanga chiffre 4 chiffre présence nzambe biso to na 5 out to na 4 ya chiffre 5 chiffre ya grâce si ko to na 5 plus 4 ça nga combien 9 or 9 ça chiffre ya temps ata to déborder to zongi boye to 6 à 4 5 ata batu bana 4 ba déborder ba mati boye bon 6 à 4 4 donc faut que ça a été déjà établi par Dieu que chiffre 9 et ça chiffre église oh ya on a zolo bakande chiffre komama na kaena yo na date komaka ba bengi sako na chiffre tokutana na l'heure tel tokutana na jour tel nyonso wana ezaka na ba chiffre atolobi mercredi c'est le 3e jour de la semaine. Vous comprenez non lobby quand est fait un jour ni mercredi ça chiffre combien yoka bien aimé nazoloba oyaka prière eza na sa révélation oyaka prière eza na se ya révélation batu ba yebi o ba sambela na cité Bethel na bambule leka na tango papa on a lingake minga apôtre Manombi Emula zaki na en très bonne santé papa zaki na Congo nous on était là nazaki mwana Bethel était mais nazaki ko sala biso to sala télévision sentinelle j'étais là na ba prière ba 22h biso to sala na ba Yohani j'attends fum que j'aime bien ba papa ita sepa ya nzambe ba sala nzambe belé ba chansi ba pembe ba tu ba yebi à l'époque ba yebi ba veiller ya butu ba veiller to sala wana à l'époque ba tu ba yebi. J'ai été aimé par apôtre Manombi Emula or que c'était une école de formation aussi. Moi, na révérend Dokuta Miguel Sinza Miguel Lexesu Kota Papa Mongoboy. J'étais le pire petit que Yohan Andolinga Mingi. Azale on a poto azana une grande église azo kamba na poto j'attends fou nana ebiete. Pa pasteur Jaja Komba que l'Éternel a battu la bango nyonso. On a passé des moments na présence en Nzambe ndenge na ndenge. Tant on ressemble à 22h à l'époque. Nana bosani télévision sentinelle radio sentinelle 22h prière et bandi. On a biso to na bindi. 22h na radio na bindi. Yaya na on lobano le toto sambe. Nzamba na makambo koma na livre no. Nazo kana mutema nanga na bando lobata makambo nzamba yo kanga koma na livre. Peut-être yo ko loba bien te. Parce que Nzamba a utilisé un siko lokola, azolongola nga sacrificateur, azokomisa nga prophète lokola Aaron, pour Moïse moko azolela. Moïse moko azoloba na suiba makamna oloba te Nzamba okoma. Na la komo telema na zoloba, liboso banguna na yo eza Pharaon, na zoloba Nzambe, azoloba liboso Pharaon. Oya lobi na kati ya vina yo, ke yo ndongo sawa na okende liboso te, nga na ekoloba okende liboso. Au monde nazo commandé que komama. Alobi o Pilate asoloba o komama si e komama. Samba komi na kata livre na o. Et pas balobo sa mukila ngana lobi o sa mutu. Na ye lokola sacrificateur te na ye lokola prophète. Nazo telema lelo lokola Aaron na longwe sacrificateur. Na ye liboso lokola mutu Nzamba tie maloba. Ndeka na soloba yaya na kombo Yesu Masia Nazareth. Na na posa ane o estila te. Oya oyebisanga batu bazo kamwa yo. Ndengo sondi mandenge zo salama. Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur na lobi na komi na vina yo. Esengo na motema no esala. Oya ko telemelo Nzamba telemela ye. Oya ko trouble Nzamba trouble ye. Oya ko simba ye. Oya simbi wa moto sondi me salama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et salama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya yo ya ko tika mutu te, ngana ko tika ko lobango te. Yango vina sena moyo ezani. Ezani ni vie, ezani. Mituko somo na bandako yani. Kende na boulevard samedi omona batu batiki mituka ya talo. Batiki mituka ya talo makufi. Batiki mituka ya talo me bakufi. Dimanche toto kuna mutu munene. Mutu la télévision à l'étranger, un grand réalisateur qui m'a formé. Pona kwa on a lelo. Muta formanga aota otika biso asala makama minene na ba télévision rigolo botala c'est lui le grand réalisateur de lointain réalisateur à théâtre atika la sauter mais on a enterré papa Serge ce dimanche pour dire que tout est vanité
yango eloko lokwa ndako ekonyokolo te eloko lokwa mutuka ekonyokolo te eloko lokwa mbongo ekonyokolo te parce que yoza mwana nzambe kati na Yesu Masiya Nazareth azo régner siko biloko wana mike mike oyo ekotikala nango ekonyokolo na nini oyo atozo yango lelo bi ekotikala nango siko enyokolo na nini enyokolo na nini yango na oloba tango na oza na bomoi nzamba peso nyonso oza nango posa nzamba peso nyonso oza nango na lobi lokwa mosala nzambe na motema na yo na livre ya vino ekoma mandengo wana oyo akotelemela lole yoka oyo akotelemela yo lole yoka na zoloba lokola nzambe loba nzamba azala te mais lokola Yesu Masiya Nazareth aza na bomoi na lobi oyo akotelemela yo yaya mabele soki obongola motema te mabele efongwamela ye na déclaré na komi yango na livre ya vie na yo au nom puissant de o tatola yaya yango mbale bebe na bisa koso na oloba makambo oyo ba o baba innocent na famille no ata ba mabonga ba kufa nzamba bakisela bango mikolo po ba yo kota na liste ya batu oto wokansela bango mabe pam yango oyo akokufa kaka motema te isaka yo mabele ofongwamela ye favorable eza babongola mitema mais so babongoli mitema te ya décembre oyo so bakundaka bino bango wana bakundaka bino wana bino nde bokunda bango ya wana matanga wana mpo okolala te okeka na tongo okolala te olala te nini esila te mpunda akangama me suka nango asalaki nini afongwamaki ata bakoma bango bazolia bazomela me batika eka libanda wana anote ya nango na biso yebi te makambo nini mpona biso mpo ndima vie ekomplikaka nango bato te oyo bakati ya Yesu Masiya baza na makoki mama kaka telefone na pambo mona telefone na yo lokola ezaka na chiffre numéro eza chiffre sikoyo nzambe aza maître ya chiffre réseau wana te ya communication mutu bapesa o numéro me makambo akoma wana ya bango te nzambe nde mutaka mokolo chiffre soki biso taka mutu aopesa témoignage abi papa simo abota na kabuka nga nazala te bazosambela nzambe aopesa numéro na nga telefone akangi miso ayoka numéro ya amona numéro ya telefone ezolekana problème ya stérilité bozofanda na bokilo aza na porte ya liboso yo mpo oleka na ndako na yo mpo oleka na ndako ya bokilo siko bokilo nalinga yo te mpo ozobota te obala mwana ye mwana ya bala yo obota te mwasi wana asali boye ava bima fo tala bokilo aza libanda to aza te atambola na bahopito eloko te basala nyonso basambela esimba te mokomoso yebisi semeki na ye yo edenga kaka tosambela comme tokomprena nga na famille oyo edanga tosambela biso na ndako bazosambela kaka na ndako babandi ka adoration so akangi biso amona numéro ya telefone eleka bazoyebisa ebenga numéro mpo okomprendre ke réseau ya communication bakorevele mutu te likambo ya chiffre parce que maître ya chiffre aza ye mutu akorevele mutu likambo ya chiffre. Mais pendant que Naoye Sabino, le Seigneur me voit en qualité de son serviteur. Moi, si on a 2 ans, déjà, maman a combien de gens là-bas, moi, on a un témoignage de l'église à l'église samaritain. Tant aux ans l'église mère. C'est là où elle était venue témoigner. Tala moi, on a même le américain. Yango yaya, nous avons pêché le bien à temps, bien. Parce qu'il est le maître des temps. Et nous, on est au banc. Le long, nous avons koma. Yango alobi Israël, alobi Sion, kolela te parce que roi na yo azoya vers yo. Moi alobi otika mutute neta okuteli. So akuti on a passe a peswe sem. Akuti mutu na kolela amemeli joie. Akuti mutu na stérilité pese bana. Akuti mutu na kozanga apese bozwi. So na liboso na koma ko saka po oba koko na bino ba noko ba loba ba sala ba aventure. Mais moi je vous parle de la part de Dieu. Makamonga na loba ya nzamba kokisa parce que ngate mna bisa nzamba za sima maloba nanga. Ngapete mna loba na benganga. Ngate mna yebisa benganga. Oyo zo nyoko lo lelo. Ya yo mona ma nzamba osalelo. Combien ba témoigner? Oyo nyoko lio lelo lobi o comprendre te. Et so yelo est belé et tu vas témoigner que Jésus-Christ est Seigneur. Obangani mutu ke amanzanza basangisi le tosala ngo cultiste ta chrétien ozo vit en toi Christ a vivre katina ale yoba no comme ça makambo ngo munene
yango peso tika la pano bloko ya munene. Na sepe na mwana moko na pesa ke batoli. Na sepe na témoignage na ye. Nzamba pamboli aneka na cabine na kwen moko boye. Asomi mutuka. Azana libanda njini. Asomi mutuka. Siko na getala ye atelemi bosa mutuka na ye. Asombi IST uti pena Dubai. Akanyi maboka alo bananga mamutondo ka pena sango pe lelonga pena komi na kare. Asole na chauffeur bana osala 32 000. Donc atali peut bien ngabe chaque jour moi 32 000 ekote. Ngabi kasine zano ba obengo boss. So bengi chauffeur, boss, naza kota victoire. Et ça la au nom de Jésus de Nazareth. Omonika batu wa mona ko inutile ya. Soko tikali na robang. Na kata vino oyamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Yaya. Ata batu ba mona bakanga yo basinga wana, bakanga yo lokola mwana mpunda. Nzamba koto na gloire. Omoni bato ba onyokolo, bana na bango c'est possible ba ko fana na ndako no. Mais c'est un mutema nangeza parce que onyokola bango te. Même oyebisaka nzambe a rappela bango ke basala nga mabe. Menga na ozong c'est la bango mabe te. Et ça mama comprendre. Mutu yako tika mutu na sena mukilo yo azate. Et puis mutu ko bangiso na mukilo yo azate. Oya zui betela ye maboko po azui natana na ye. Batu batonga bandako na kala bamona ka basa danger. Mais lelo tala bandako ango. Lukaka bandako batu mbongo batonga na kala kala. Aoyebiso ke na 88 koto nyonso ndako lokola o ezalaki te. Ozolo bana 88 bo siko na 2008 na 2018. Siko mona batata pe akala bazai pe ko banga. Metala ndako ango lelo. Tala ba salle de fête akala. Na ya lelo. Mais oya bala kala wana abanako dondwa. Lemsu ya yo na komo kamwa na ole kanatali mariage coutumier. Mais bambelir na ba mir balatisi na ba mir. Mais na tango akala mandala la kako balela ke bembe. Ya mwana pe ko balilila. OK. Ozo sepela pe ozo mona ngo danger. Otala ba ona ba balite bana maleki ba bala te. Ngana ba chema mandala la. Oh. Yona yebisa bino mutaye feti na oya mandala abosa ni fongola na ndako bako lande pe batelemika libanda mandala. Obimisa libona mandala lo pesi fongola. Mais oya yoba okote la wapi? Ya yoba okote la wapi? Ya yoba okote la wapi? Oya za invité ta okota te. Oya za invité ta okota te. Mpunda zanga giti na ya jani. Bande kona ba artiste on est venu accompagner personne. Biso tomo mato simba kisite. Ndumba te. Poso mbali na poto efuta te. Bako sakana lo bako publier au pam. Ça c'est un concert des artistes. Muta tombola izanzam. Zamba ko simba mutema muta pambolio. Mais mutu ake pesa nzoto kuna basakane lié. Na ina suki sana biso bien meto nto sambe. Lelo nzamba ko mama kamuna livre vino. Et ça va tout monsieur pour tomber moi mon keba moi loka ba leki baninga. Yo tomo mi na 12 heures. Osobo sa 13 heures na 14 heures pesa. Yo so kansa yo no tomo mi kangi chiffre. Mettre un chiffre à ça. Chiffres sont continuer. Yo pamba mi na nini. Et ça li 10 heures ça. 15 heures pesa. 16 heures pesa. Tolito semble la bien-aimée. Le sali kamwa lamentation. Zakara lobi. Sion. Kolelate parce que roi soit vers yo. Jean lobi nkolo yesu masi azwi mpunda koti na ngona gloire. Matia lobi a koti na gloire na liki ba koti punda koti na Jérusalem. Jérusalem ezole la Hosanna, Hosanna, ce qui veut dire viens à notre secours. Et là on yezo nyoko loso et suki pa na yo so mona na passe. Mais pas nzambe za passe te. Et lekeli o melekeli nzambe te. Pourquoi so mona loko mi boma, loko lo suki na yo. O suki te ya. Na mona ba locataire ba koma ba bailleur. Biso peto ba no foot na quartier 7. Mais eza makamba kondi, mais eza makamba eloko te. Eza makamba kondi mana ba nzambe.
si au tika biso na ML de Paris au confirmer musalo pesingate pour confirmer musalo pesinga atana sana bomo ite musale ko continuer ya ope sa place tuna bato mona ko pango makada mezelo ko sakanela un jeune serviteur lokola ngo wela no somo mapango na oto somo le pango église. Combien d'églises ça là 40 ba 30 ans mais elle me somo ba foutre là. Et ça les kambu ya ko sala na confiance ya nzambe. Kenkolo eloko bato ba mona passe. Na bo moto na ko za passe mais loko na zana yo et ça passité. Bato ba voyager tant ba okita muta kitina kiti avion azate. Ata ministre muta voyager a okita kana bagage. Ba okitele bagage le kake oswa. Mais kiti otika la parce que aibi que les passagers à vol de France sont priés de se présenter. Ba ko loba pe na bango ba ko remplacer yo. Ce qu'on dit les banques sakao. Kobota na dépend nzambe pa bana basala basila te. Nzambe pa peso mwana ko kamusete même temps on se plan nzambe otalo pour appeler ça déjà belé ça comme donc azana somote ya ko pesa batu bana. Azana somote ko pambola. Mutu asangi mutu asosi mutu ko mona ngo danger mais nzambe otuvant normal. Pour ozu Mercedes lobo comme na posa Jeep. Mais Mercedes zo bangi so logo zo ngo sika. Comme logo mutu pichu mwanza yembo li mwana asimba to ke buga mwana musapi pa. Yaya, Zamba linga koma na vie na. Dieu veut écrire quelque chose dans ton livre parce que ton livre est vide. Nzamba komani. Oli nzamba komani. Et là on y a zo tungi so nzamba ko komango. Ozu coup de téléphone makambo changer ba tindeli yo mutu ay peso sango makambo changer. Bana mi balé ba sa mercredi ton ko prière sili. Bazu coup de téléphone ba bengi ba viser bimi. Babengi bango tozana ba ye dit na permanence na c'est to kutana ka jeudi ba na permanence ta la visa ngo azoke oyo nyokoli basusu pona ngozwa nzamba peso lokwa matabisi amen condition za moko ta la vie no soko yamba Christ comme Seigneur et Sauveur yami balé ta la est-ce que tambula na obanga nzamba so tambula obanga nzamba ta to lobi nzamba zo komalelo a komate parce que yo relation ezate entre lumière na ténèbres. Et on a vu c'est surtout ma jeune sœur. Attaque au latin, nous faisons l'accès à mon toit à l'église. Au moins la jeune sœur à l'église, ah mais talana ndenga zoyer na ebi tout ça que écoute nana. Si on tamba au komeloni, au sambe na loyenge obina na loyenge. Raboter le comme talati net, attaque au mon église. Raboter le comme batija linette ko matina litoya tayo. Do seta mukeko kutana na nzambe. Ok, écoute, on a un poste à beauté, ça la propre, ça la bien, yaya. Mais diminuez peu moi trajectoire ou on a comme on a l'autorité. Attends, même une zamba est en présence de mon doctrine. Zamba kobo ya yoka na présence na yeka ndengo lateli. Attends, là on pousse na présence ensemble. Soit ben soit pas chef du quartier, au moins on lati bien, soit banga kuna bureau la police c'est ça. Mais pas ya nzambo zo lata mabe. Moi si tolone mona na kati église na ebite son nzamba ko pesoni nzamba occupé hôtel l'église ba ka luka mutu o apesa nyonso et yé pas na ba principe ne pokutana ma sœur surtout ba jeune sœur ko ya prière na loyenge teni na ke prière pas passer de la foi loyenge ko zo lokote bien aimé soit conscience diminuer raboter. Vous consultez au soin de Gomona ML de Paris. Aïe, mon atelier. N'habitez sur les bimisika. Ma poil ou est athée, mais où est bâti à côté Sangani Bello pour la Mutalatinette. Alléluia. Tolito Sambe la Menena Bissayo. Position aux se présenter les bossons en Zam. Des Amopen Zambazo Yambela. Sur la team a bloqué le ministre et mon bureau à cause de son. Des news là, ils vont pas mon compte. Ça va pas aller roi des rois. Olinza mba détaché au côté na gloire comprendre makambo na suisi ndeko mwa zolo balobi basi bayoka kaka tabi mon cher ko lukato satisfait basi bazana mo satisfait te na tuni poanya binzambe kutu apesi mo bapola misu balongole nyonso bali bachaka ya bangwa ndemu susu nzamba sali ebi apesi etolo bien mais azana posa ka changeango na nzambe a satisfaire yoka te nzamba satisfaire yote
tikala ndengo zanzamba ebiti na tikeli obongo okoya ko changer ko rater makam ba ko luko na place abato ndengo na yo oza te sozo forme mususu yo kanti mutamula ele kyo nani tikala na mukuse wana yana frère moi mukuse azo luka moi mutu moi mukuse pa boyima ba otomo ama mais yo komaka ba talent yazo kanzo za mula inzo ko ya rater cop mutamune na so bangsoni les choses à moi on va le mot vivre na basa mina na mona ibasa tellement na lobité bato minene basa mabe mais alem so tomba na pa mutamune ne faut la proprement makas propriété oyo za noya muke wana so okomi munene faut ba sa propriété donc so moni mutaza munene za souhait félicité c'est que ça penza propre mais les monsieur yakuta na basi ya minene oyo baza salité si on a bien vu na mwana bala mwasa munene ezate nzoka zolo baka pomba te nzambe sa bongisa nzambe c'est déjà à comment que ozo mwasi moko ya moke so ayako luko utabasa mike alléluia serpe oyo za moke ko luka komi kondisa te okoma masusa on a ça la régime tikande nzamba zo memela yo memela yo ngana munene ngwesa ngoya ko liate ezana ngoya nini tena zana munene nganzamba zo pesa nga siko okoluka ko konda na tina oya orate pamba na moto sugisa to telema to lela pa nzamba koma tikala ka ndengo nzamba ibi place atika kiyo akoya ko kuteloka wana ndenga tikela kiyo mutamula ele kyo ne logote ya mutamukuse pa le kiyo ne logote mutamulai mutamunene mutamukia le kyo ne logote bayaka awawat bakosi bana basi soko za tolo munene soni bana basi bakomake luka bamama bake kati ya banzolo na batolo ala preka ka diable ngwa changer tango batolo ekitaki oloba mwasa malamu ya tolo mu ya munene ale bato bakomi kosala opération kuna na poto po tia bango tolo koma munene tikala nde nzamba salelo akopamboloka ndenga salela yo azo sepela na yo po yemta sala yo mais tete mtasala nzambe mtasala yo komela kisi te po ya munene yaya nzamba ko pambolo na ndengo sana munene na muke na yo na mukuse no na mulai na yo akofongolela o kandengo na meno na lipamboli mutakosa yo te tanga misu bien mesiko so nzamba sana posa kuta mzona koto na Jérusalem na ise parce que ça en on a déjà détaché Dieu veut écrire quelque chose onengo yebse ninga okoma ningo ça la concentrer ninga okoma ozotombola mungongo bien aimé ozopesa nzambe merci pour le lobato yoki na kombo na Yesu Masiya Nazareth to sambele yoka siko moi moi ya lamentation mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth écrit quelque chose. Okoye ko imposer nzamba komate mais au supplier. S'il vous plaît mon papa, mon Seigneur, mon roi, nzambe na ngai. Komela ngai santé, tala sika ba komela kanga maladie na nyokwami. Yokelanga ma komela nga bonne santé. Tata komela ngai voyage na nga oyo tala ba refi. Tala ba refoulement. Komela nga voyage, komela nga déplacement. Tata komelanga mabota komelanga maternité hôpital na kendaka kesalaka kana ke centre na ke hôpital na suka ka kota bato bazwa soin komelanga maternité na kota pe awa na bota ta mwana yawe komelanga vie chrétienne na ngai avancer te na pengwa ka no sambela ka bien fona pengwa komelanga vie chrétienne avancer vie chrétienne moko vie moko sérieux nzambe komelanga na boyi ko pengwa na boyi ko céder libondeli nanga memi yango Yesu yanola ngai pendant que loyembo ezoyemba yo moko position nzamba ko mema yo ndengo ko sambela tu yo libre yaya conduit par le Saint-Esprit alléluia loba nzamba na ko koma loba papa mon livre est vide na suis moi mobimba ya ko effacer et comme itango tatoma na ko koma makambo ebele wesi babo inanga na mona yango alléluia lokola Esther na yeko bondela Dengo soye bisa ndenga zoyoka yo. Dengo soye bisa ndenga zoyoka. Kola jefte. Alléluia. Na yeko bunda. Pona
bandeko na ngai. Alléluia. Lokola Mose na ye kobikisa solo mboka na ngai. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ozali wapi? Yesu ozali wapi? Comment quelque chose, papa, s'il vous plaît. Yesu, Yesu, Yesu. S'il vous plaît, mon Seigneur, écris quelque chose. Yesu ozali wapi? Le livre de ma maman est vide, le livre de mon frère lui est vide, mon Dieu. Écris quelque chose. Alléluia. Tolingi totatola yo, Yesu yo. Yaya Robana Nzamba Koma. Nekozoteka loba Nzamba Koma. Nzamba Koma. Nzamba Koma. Oteki pe mingi viezo changer kate. Osirkila ka esika moko Nzamba Koma. Nzamba bobo ina ya Koma. Mususu azateka wakufa ne kulusu. Aseko zana bobo. Alléluia. Nana kotatola yaya. Nako tatola. 11 mois na kotatola yaya. Yesu yanola. Yanola. Écris quelque chose, mon Dieu. Alléluia. Comment sala yaya. Comment yaya, comment. Jean Moussala au comment tata s'il vous plaît. Naïbe Soyo Kanga. Ah Jésus Kene Tamba Kota Likabna. Sembola loboko sala. Toligi tatola yo Yesu yo. Zambe abomo inanga. Zambe libota nanga. Libondeli na ngai na memi yango Yesu yanola ngai. Alléluia. O papa na ngai zali kobela Yesu zali wapi? Yesu lobi dinye mama na ngai ligi kokufa. Na pasie solo bidinye maka kongo kati na pasie solo bidinye Yesu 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 tolingi totatola yo Yesu yo Nzambe abomo inanga. Alléluia. Yoka bien-aimé. Yoka yaya. Bakoma ki makambo ebele enyokoli famille na bino nyokoli vie na yo. Ndeko nanga musala izo produire loko te ma sœur ba fiancé ba ya ba okende. Ata muta proposer yo, ata muta ili oli kanisa malamu a changer kana ye. Ba prometa o ba réaliser te. Musalaka o bandinga ba pambo mela na bonzambe. Mais yo pe yo sala kango melo te. Côté ka wana zo tambola ka si place lokola mona mpate o, mona mpunda o zo tourner ka si place. O avança ka te. Tala fio sala nango peut-être ba temps ele kana via lelo. Nani yango komaka makambo wana iso efasa. Sikoyo nani yango wana azolinga andirsi cœur na yo. Oza na confiance te makambo ozo koma. Ozo sambela loko ozo sambela te. Ozo lela Seigneur. So na yoka bandeko batatola. Na lingi penda na 17 mercredi o tata. Ata lelo déjà na zo banda okoma lelo. Ozo koma makambo nga na zolo batata lokola mwana na yo ekokisama. Yaya likambo esalamela bato après 20 ans. Nzamba salongo ata na mukolo moko. Il est le maître des temps et des circonstances. Tant Esaïa yé mutako pegisa yete, mutako banete ke ndenge nini, yé wano sala ke dans 30 ans, ndenge yo sala na une année. C'est possible à ça. Pendant que bayembi bazoyema yaya na otike l'autant. Le lesa ba prière à lamentation moi ol. Lela loba, la kisa makambo ba komaki, o efasaki, yé a remplacer ngo na positivité. Ni on soit qui négative, y a ta positivité nango. Pendant que bazoyemba mon frère, papa, maman, ma soeur, ozo lela, na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Ko kipe muninga sa pene pene na ote, mutra mutoza na tanza mazo salela. Sambela, sambela ya sambela.
yoka ndeko mawa koma eloko mona bomoi na ye koma makamba na kokoma yaya a voyager akende na bato aza nango ya 17 mercredi tata koma na destine ndeko na nga mobali oyo musala esima na ngai ekumisa yo nakende wapi soki na yo te tanga motema ekomaka suka talande kwazolela koma baline ebele yao komele baline ebele koleka pense na ye nazomona suka awa yo mema yo tela tanga motema ekomaka suka nzamba mona wela ndeko na ngata na ngambu nzamba mona ndenge oza concentre na ngambu kuna nakotika yo te koma yaya koma yaya koma misaka makolo na ngai esika natia odida ata na pasi nakotika yo te ata na pasi na poso koma nanga kaka seyo Jésus Christ de Nazareth misaka makolo na ngai esika basusu bazida ata na moni teleza molili okokoma na okoma nakobanga molili ya nzela te olakisa kanga inzela esika natia ata na moni teleza molili nakobanga molili ya nzela te olakisa kanga inzela esika natia lokolo na mboka na ngai toza kozela lisingeko ute epai na yo na mboka kongo totatolie te yoza nzambe na bolingo na mboka na ngai toza kozela lisingeko ute epai na yo na mboka kongo totatolie te yoza nzambe na bolingo Yesu alléluia Jésus de Nazareth noboko na ye mongongo na Yesu bukaka bango mongongo na Yesu bomoi ya bato nyonso ekotosaka yo na ngongo na Yesu mongongo na ye mongongo na Yesu bukaka bango na bomoi ya bato nyonso ekotosaka yo na kombo na Yesu mongongo na ye na kombo na Yesu otokomi balongi komi balongi kaka se na kombo na ye mai ya miso na ngai alléluia ekomi mai ya komela Seigneur écris quelque chose mon Dieu écris quelque chose écris quelque chose mon Seigneur yo bongo lipasina oh mai ya miso na ngai miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na eso yo bongo lipasi na ngai okolela oyo yanga oyo ya ngai lelo ekomi koseka oyo nazangaki lobi lelo oyo ekomi ya ngai. merci Yaya s'il vous plaît soko téléma de prière Yaya s'il vous plaît téléma de prière bien aimé pardon s'il vous plaît téléma de prière nazo koto na alliance ya kombo Yesu Masiya ya Nazareth ou matana ekulusu akufa seko le loza na pomo. Il s'appelle le chef et le consommateur de la foi. Yaya s'il vous plaît atoza na ngam kozala distraité fongola maboko mibale bien aimé ataba ndeko bolanda biso bo comprendre que bomo ina bino eza bino moko te eza oboza na ngote bo comprendre que bomo ina bino eza ka nzambe so nzambe te moko na pema ya kobima te atoza des passages ozoteka quelque part bien aimé soko ndimela ka nzamba azali kozala distraité
Nzambe pourquoi permettre qui doit permettre yo au pencher l'oreille na yo yoka. Il peut faire quelque chose au-delà même de la pensée na yo. Font la kama boko ya. Makambo yo sala masiko yo protocole essayer pour veiller sécurité parce que au moment où alliance est salamaka et alliance est salamé salamana kila na Yesu Masiya à Nazareth. Nous sommes rachetés par son sang précieux. Oye kula ki na ngomba ya Golgotha. Zala à côté les ma bien mais fongola kama boko. Lelo eza les trois on a distraité. Les trois on est presque au bani makamunzamba comme ce qui veut dire. Akokoma makambo batu bamona te po bamona bakunda yango mais ye akomi yango et komi ressuscité. La nana lo sambo. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Na nyoko mi mingi. Na makambo bakoma na vie nanga. Bakoma ebele na kati ya livre. Osunga kinga na yebango. Na effacé aussi. Na effacé qui nyonso. Siko livre na ngeza vide. Moi oyo mobimba. Nazole le pa na yo. Okoma makambo sika ya vie nanga. Nde na telemi liboso na yo. Lokolo za nzambe. Oyo moni sa mata na basine. Bandata nde naza awa. Bilembwe moni sama. Na kati ya motema nanga. Na bomoi nanga. Keyo bandi deja okoma. Na nzela ya alliance makila na yo. Tala siko makambo ngo bando salama. Na mwata wa muke. Protocole veille. Tala siko makambo ba commande ndenge zala ke facile. Tala ndenge zokota na pression o nzamba zokoma. Protocole veillé, t'as la regard maintenant. Il y a la puissance du Saint-Esprit sur le boko nzambe koma. Zambwa koma kana, zambwa koma kana posa styloté. Zambwa koma ka azana posate, ba pesa ye encre pour sceller na kati ya cœur na yo, posa motema na ye. Tala nenga so koma bomoy. Tala nenga so koma vide. Tala nenga so koma progrès. Oh, le véritable Dieu qui est derrière la parole de son serviteur. Regarde comment il est en train d'écrire dans l'histoire de ta vie. Il écrit dans ton livre. Tanenga so longola liwa wela ndabiro chaque année. Azokoma pomo, azokoma kimia. Kala ndenge nyoso bazalaki tout autour. Bazalaki na posa ba kokoma. Bazalaki na posa ba continuer kokoma. Talane ba komi mal à l'aise. Talane ba komi mal à l'aise. Allez va libérer yo complètement. Batika vina yo, le Seigneur a besoin d'écrire quelque chose. Regarde la puissance du Saint-Esprit. Saint-Esprit, oh, amena qui Jésus-Christ dans le désert. Pour Allah que Samonguna que Christ est au-dessus de tout. Puissance moko simba bomo inayo. Nguye na nzambe lata yo lokole lamba. Wana nzamba zoko makambo wane simba siko vina yo. Endingi sabomo inayo. O écriture en kolo mutu nyoso fatanga. Mutu nyoso fatanga tane longi na yo. Elongi moto nzamba so tambola na ye. En le sens c'est le nom de Jésus de Nazareth. Voilà. Le véritable écrivain du monde. Hier on a zokoma na livre na yo. Azokoma. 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 Azokoma nde na zolo bezo salama. Ye moko mtalobaza sima maloba basali n'est pas kokisa. Azokoma. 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 Alors on a une forme ya makambo nzamba komate. Ale forme wane bandotika yo. Forme wane bandotika yo. Forme ya pasi wana. Forme ya kolela wana. Forme ya binyoko wana. Forme ya barefi wana. Ndenge nzamba zokoma yangwe bandotika yo. E bandokolongwa na kata vina yo. Parce que ozo forme ya makambo Christ zokoma na vina yo. Tendre Père, nous te merci pour notre premier mercredi où est-ce que nous sommes 5e, il y a grâce. Donc, tata, mon livre vide,
Seigneur Jésus-Christ de Nazareth écrit quelque chose. Merci de bando comme makambo batu ba efasa raté. Na monyo komi na papier te mo komi na mabele. Mais pharisien mon côté scribe mon côté nkolo a efasa ki maloba. Tango tombola ki mutu bazala ki soute bango ba kenda ki déjà. Mutu nyonso tata o azo déclarer maloba o ekomama na famille ndeko mokaza. Azala sous na présence na été. Parce que yo so komi tata. Tika makambo zo koma na vivre matatoli nango. Kaka lelo tata soko kamusa bandeko baza na kondime pai na yo ke okuta nsabato na ba surprise agréable. En fait que mercredi tata batato la ba ouverture ezo fongo na makambo komika lelo. Et salama boy au nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Jésus-Christ de Nazareth. Débissonnons sur le corps la peuple moko tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci Fandinayo. Le chef, le consommateur.